bandi émission mal à l'aise balobi na masolo ya net botikela Congo Millennium soki bino boza makambo biso na Congo Millennium toza solution mbote ya trop epa ya mon boss Seriki Bibenzi motema ya mama Jolie Bibenzi mama Nguli Vieux Jacques Maelanda Bobo Bola Koko maître de 15 Lutadila kaka ndenge ezalaka na émission lelo toyepina na place oyo balobaka malewa question ya biso ezali différence ni ezali ya malewa na restaurant wana pe namoni les grands caméramens ya antenne A mon vieux nana babiye ne mtasimba ka shik loyenge un caméraman mo ya respect abi ko tosa barter donc ben fongola nga penza na pousa ne pembeni ya mama malewa ndenge na yeba différence ni ezali malewa na restaurant différence ya malewa na restaurant différence ya malewa na restaurant ezaka ke po restaurant baluka ochango na ba qualité esenge bani restaurant basengo na ba norme na ngota msusu okota omona meni omona boye omona boye mena malewa yo nde okota meni na biso eza yo mo fongola nzungu omona eloko eza na kati po mutu msusu oko opesa ye meni a mutu ayibo tanga te okimisi clientèle mena ba restaurant munyo so luka okota ayeba ke ba tangele meni te ba okuta ngo likola mesa azuye moko as commander loko eza na meni na ye mena malewa soko sali yango to kimisi ba client lobi ke na malewa na restaurant bataka meni soki na malewa ataka meni so otie meni mutu akokima siko na restaurant ataka meni bongo sikoyo sepe mutu pa yebi otanga te po ekomaka pe siko donc amona pe meni wana moni te ka okoka pe ka te malewa to ko tia meni te meni eza pona ba resto munene o batina ba qualité nyonso malewa so otie meni ta mutu oya aza clientèle afongola ndeti atala bo se noko fongola te tala na meni ako obeta kara na vanda lobaka oyo za nango wana omoni mena resto ta msusu ko okuta deja meni yango likola mesa yo moko ozwa o se diriger so po moni ke non ba service na bango nde bazoleka loko isanga non ko diriger nga bilo ni na bilo ni boana ngo eza na mwa différence mais ta msusu pona kolamba na oboye to na biso na différence te bilo ni yo lambaka trop etekamaka o etekama nga makasi ezaka nzombo bato mingi bakoma okima ta msusu vivre fe mutu akoya akuti nzombo akuti makayabu akuti balegime na biso wana eza nini principal na bato bazolia mikolo mutu avivre fe aza mutu ta msusu kapasité eza mokie po nzombo ayebi deja ke kosomba ngo ezaka cher seke kolia ngo mpe eza cher donc so mutu akuta ye na soso seke abi bon qualité mbongo na nga ta msusu 1500 na suka na soso so deya nakomi na ba 4000 fona ke na nzombo mais nzombo makaya biloko ezaka ya mboka nde ezokende principal ke oyo ya chambre froide ne olobi ke nazongi na mutu ya question na nga liboso na restaurant batiaka meni mais nde bato bango bawaya kofungola banzungu wana est ce que eza mabe te mpo mutu mosusu maboko ndenge oza mpe ngai ekobebisa mpe biloko tomonaka te kofongola nzungu eza kotya lutu te kotya lutu nga mofo na tya yo ofongolaka omoni eloko ya na kati ya mabundu awa eza mabumu awa eza matembele omoni na miso me kokotisa liboko so tobaye bato nyonso bakotaka biloko wana ebanda kokoma ata 15 heures te ekomi ngai je moko tozolobela différence ya malewa na restaurant mpona yo koloba nini donc mpona nga malewa na restaurant donc eza na oka eloko moko malewa na restaurant eza na oka eloko moko donc bato bamonaka malewa neti malewa bamalewa sikoyo eza ebele mosusu okotaka na lopango moko omoni salite bazolambaka bon mais eza mpe na malewa mosusu eza mpe ya bien par rapport apokende na restaurant mpe mosusu olie mpe biloko mpe eza ya bien te eza kaka kobatela ntango olamba biloko de ayobi biloko bato bakolia bamaladi ezalaka il faut surveiller biloko na yo na moto ntango okiti yango otya na mesa il faut otala yango bien na restaurant pe peste okenda na donc bato kaka nde bamona malewa na restaurant oto yo koti malewa okolia malewa nga na koti restaurant ta mosusu ya mwinde yakota na restaurant ya leki moto malewa ya leki te te motu mosusu aza malewa mais so okoti malewa nokuti mpe babosi mpe bayekala malewa na mpe balia kokuta mpe biloko mpe mosusu mpe banjombo bamakaku mpe bamboloko mpe na kati ya malewa na restaurant mpe ta mosusu okende omona mpe biloko ata mosusu eza te
donc ezaka obatela biloko ya kolia. Kombo ya malewa yuta. Donc kombo malewa ezaka biso bakino nde tobimisa ngo système monika nde ezalaka na loport mutu mo abeti ka tol atie ka koto batra atie bambambola alamba na atie banzungu nde biso tokobenga malewa. C'est le problème ya badra wana. Yango moni batumi baboyaka na bango so badra wana misu mutu na place a placement ya kolamba misu eza salité eza propreté. Yango mutu alingaka ke na ye restaurant place balambeli ya moni te aozaka asengi meni bayile biloko na VIP. Likama VIP nde eboma makambo. Mais likama badra na nde zana donc mutu sa atie dra faut za dra propre. Il faut za dra propre ezaka kokanga moi. Bonde mona na bazandu soki na zandu na biso munene omona pena bariban emona passe bariba ba député mona bazuzu bazakanika moi c'est pas ça muke passe ba olamba on te blonde so bakisaka malade na nzoto bariba na bakanga na zandu donc ezaka po ekanga batu moi mais yango elo na ba malewa museza malewa olia te na zandu po okokende omoni pe place mo pe bo esepeli so po olia place musu po okende esepeli so te yengo bakate sopi malewa eza zandu eza salite toke na zandu okoti po ke soma mo elamba pe boke pe olepe to musona munene ope tolia na shaba basokola mpeka mai moko parce que la mai moko to mona ba bida ba verser litre etandama wana tout le monde a merci vraiment. Bonjour et bonjour. Nous c'est tout ça la différence ya malewa na restaurant pour na koloba ni. Maman, malewa na restaurant kotala malamo eze eloko moko. Mais tango batia ka restaurant pour restaurer eze na ba caprice moko boy. Malewa caprice eze te. Exemple na kopesa lokwa ngai tata Sabalo mokolo wana bajwaka ngai na ville pa bandeko na ngai kuna. Po na za ka boy maso. Na kuidaka bango wana nzali sali ngai na lobite bapie ngai mbongo papa luka mo eloko olia wana na ville na kota boy na moni bakomi restaurant na koti malamu bazui papier moko ya monene bateli ngai likolo ya mesa na lobi mama yo teli ngai papier ngai na lia ka nzombo bo yo tie papier ngai na lia papier nzoka papier za ki meni yango différence ya malewa na restaurant malewa ko ya mbala moko baniko tombola banzu mifini kwa banzungu mais restaurant eze ndenge wana te mama différence moi moke eze pona ndenge wana différence. Merci papa moi de mbote mbote na ngai ya liboso na kopesa Laurence Okoko le grand pétrolier na Rwanda mbote na tantine Lindo Kadasa oyebi pa itokutanaka différence moto osala eza ya restaurant na malewa pona yo rôle wana biso ni bon normalement nyonso eza nango kaka ezaka nango aprepre ka ndenge moko eza ka ndenge bazobatelela biloko yango na ndenge ya propriété ndenge batielaka biloko yango yango ekoma peut-être ke oyo restaurant oyo malewa mpo moni na malewa okoya mbala moko fungoli banzungu banjo tala bolambi nini moye batieli yo ozokata bozolia mais na restaurant eza air mosusu batia yango na bachauffandise baklasse biloko na bango bien baklasse yango propre ye osali commande ovandi mpenza osali commande okena olia eloko boye basaleli yo mais mpo na ngai namonaka nyonso ezaka ndenge moko mpo otiki ndako na yo donc okelia libanda ntango okelia libanda seke eza kaka restaurant donc eza kaka malewa okekota malewa libanda mpo eza bapapa mosusu abimi na ntongo atiki ne mbongo na ndako te me na mpoka mama oyeba to nzoka ye deja aza ya kotonda asa akotaki ne na restaurant moko boye alekaki aleso ati akotaki ne malewa moko boye mpo baresponsable beye komaka asoni bamona azolia malewa okango neti soni mongo ya malewa yango euta na wapi place wana oyeba te wana namonaka neti bango moko bamama oyo batekaka na barestaurant bapesa kombo yango me mpo toyebi kala nyonso ezalaka tokota na restaurant oyo tota so balambi nini tolia me lelo ekombo mosusu malewa donc basala bango kaka bongo mpo bakitisa bamama oyo ndeka na explike biloko nde balami mwa ponde madesu mwa fumbwa mwa nini bango sikoyo lokola mosusu eza kaka ke o frite soko oye mpo osali commande sur place nga na olia mpo osalelanga frite na poulet air mosusu mais eza kaka malewa mpo otiki ndako na yo mpo mwasi na ndako ayebi teke yo kende okota na restaurant moko bokende kolia to kende koleka na malewa mpo oyo ale malewa na oyo ale na kati ya restaurant eza kaka ndenge moko bamalewa ekoma kosunga na bakompani basi bakende mpe na bakompani alami mwa biloko ezosunga batravailleur ndenge ezalaka kala ntuka travailleur mpo aya kolia mpe na bamalewa ezalaka nango te nde biso okoleli lelo oyo ekoma kosunga
donc toko kocontredire yango te donc eye kobakisa mpe mwa plus na vie situation ya mboka ndenge tozaleli yango mpena en tout cas fo tobetela yango maboko. Mama Malewa tozongeli yo susu tomoni mpena wana baclient fidèle balobi awa eza moins cher. Question na mosusu ezali est ce que ozalaka na problème te na bafoyer na bango? Problème na bafoyer oyo ya bato baya koliaka nazala na problème te. Bafoyer yango wana basi na bango nde balukaka su baya bayeba pourquoi mobali na nga ta mosusu azolia bien te na ndako mwana mobali amemi ya ye lakisi ye ndenge olambaka eloko boye lakisi ye ndenge olambaka eloko boye bayaka ebele. Voilà, en tout cas tokomi na biso mpena koshite napesi bambote na ngai epai ya mauvais joli kusala ve joli kusala ye nde makambo alobi moto ayedaka bato na moki azwaka kabola yango na bato vie joli kusala motema ya nsimi. En tout cas bambote ebele continue kaka bongo yaya nayebi ke nzambe akotika yo te bobobola koko mutu na nga bela de London mama na ngai mona oyo ya suka na bayo bakanisaka malewa eza mabe bayo nga na okende kuna te kuna ezalaka boye kuna ezalaka boye okoloba nini? Bato bakanisaka ata mosusu malewa eza mabe oyo nga na okende kuna te ezalaka boye bamikosaka na bango eka kosala ekonomi ya mbongo na ota mosusu po ape na malewa yo moko outi kuna te omoni bato baza wana baresponsable bazolia bien nyonso elekaka bien donc malewa epesaka maladi te malewa epesaka eloko moko te baya na bango kolia na bango eza wapi nyonso baliaka na malewa yango to baliaka mpe na bandako na bango eloko moko te keseni ke na ndako baliaka na malewa baliaka te nyonso malewa ezolesama yango mpe kaka toliaka na bandako. Voilà, merci vraiment maman. Ah, adresse eza pour moi la mouvement nga aleka na ye habité na yana nga na malewa wana balakisaki na Congo Millennium. Ah, adresse eza toza na référence na biso maison mbungu pena maison mbungu okoti na première avenue banana po kende peme na papa sola soko tuni kaka ke naluka malewa epa mbetenge bakolakisa yo kwa mbetenge eza kombo na ngai staff kombo staff comme staff na mi omona teke na koma mbetenge. Merci vraiment papa, bon appétit. Ça va, merci beaucoup. Namoni ozolia madesu question nenge ezali différence nezalaka restaurant na malewa? Bon, pour ngai restaurant eza milieu moko un peu neti ya moi VIP okota boye des fois omona ba plat eza un peu trop cher ben na malewa sokoye bon okomona même so oza na 1500 kolia donc pour ngai c'est ça la différence. Par rapport nde balobaka hygiène par rapport nde bato alamba malewa mona sokoli biloko talambi par rapport na barestaurant omoni teke biso moto olukaka kaka maladi? Non, ce qui est vrai malewa eza par rapport ya coût de la vie nde na lobi nous sommes dans un pays pauvre mdaza na mwa 1500 kolia mais avant kendolia faut otalanga même millier neti awa eza nango malewa mais totalanga même epa fani ezalaka propre eza soin ya toyaka mais soki eza na bakote mosusu neti na banzela tomona tokendaka te parce que risque ya malade ezali. En tout cas merci papa. Très bien. Voilà tomoni mpe papa awa papa na ngai tomoni yo awa. Bonjour papa, bon appétit. Merci maman. tozaka na sujet na biso ya différence ni malewa na restaurant. Mais na kotala bien restaurant eza mon français malewa eza na lingala. Moi différence ezalaka par rapport ya biloko balambaka po atomoni frite eza te makembe eza te mayonnaise eza te tomoni ka mwa loso Thomson makayabu toyebi te bokima kuna po cher ou bien capacité ya kokende restaurant eza te yango bokota ya malewa. Bon eza mpe ka ndenge olobi kuna eza mingi ba VIP kuna kokuta frite bakoyeli menu du jour batieli yo oponi kuna bapiloko mona neti ngai na olia neti boye 1500 kaka mais so oke kuna omona jamais pla ya 1500 ase biloko ya 1500 olia mpenza otondi. oui neti boye na olia 1500 to na olia kotonda teke ti lokola nazwi mwa repos ya mosala mais bon nakenda malewa nasala mwa geste na mwa 30 minutes bapesaka biso naluka mwa eloko nalia moteke madame mpe lere ozonga de oza plein ebukulu bilo problème te mpo madame
tosalaka 24 heures nde na kolia boye ntina kelia sur lobi na ndako donc ndenge nalie boye kolia nanga peut-être ya butu nakoyama kolia mingi te nde nalie boye na butu nazwaka mwa leka ye mwa gâteau na complete na vendre ce qu'on a veillé mosala oyo nasala sikoyo ya butu ti lobi na ntongo. Merci papa. Ok, merci. Okay, voilà, toujours continuer Congo Millennium et à YouTube. Toujours continuer car tout le monde peut awande ma solo nde ya Damas. Babi moi rolia moi nini. Ma chérie bonjour. Bonjour. Ni bolambi relax biso tout le monde. De la mi-cuisse, poisson à soupe, de la mi-mbanga, ah, tout ça la sauce. Ah, ma boumou est très mouquée, il a remis la tête. Ah, ma kaya. Oh, ils ont ma dessous. Awa nzombo biloko mosusu etika na moto na nebeli te. Est-ce que ça la commande? Non, biso toza biso en plein tournage mais eza esika bato baliaka topréféra koya awa siège nyonso po tomona basala bilo na bango ya propre nde tovandi mwa quelque temps boye bolie mwa eloko po bosala mosala malamu esala biso toa vraiment bien. Ma chérie yupe na moni. Bonjour maman. Bonjour. Omona boye olamba no be na ndako. Siko yune na ndako te kana malewa nde. Te musala te on l'a besoin te c'est pour ça que on met le corps. C'est la différence n'est pas qu'il y a restaurant na malewa. Po bi oyele musala ko kota no be ba restaurant mais oye kana malewa. Ah, ils ont moyen le plus facile au sombe le coquet pour le musala. C'est bon, merci. OK. Bon appétit. Merci. Ba quinoise na ba quinoa nde ba peseli. Donc différence ya malewa eza nango kaka place balambaka restaurant pe balambaka kaka eyaka mwa différence ya moke par rapport à ba plat okoya malewa boye okuta mungusu okuta nini bilo mosusu mpe na restaurant eza te oke mpe restaurant mungusu eza te okuna okuti ba frite okuti ba hamburger okuti biloko wana kaka toliaka wana bene biloko wana nde ezalaka donc différence ezaka yango wana ansi mutu na mutu azwi mwa conseil na ye nazoprofite kopesa bambote na nga na bayo balingaka nga oyo bayo balingi na ta malaise azalazala kaka babima solo baneti biso tobandaka yango donc mutu komibangabanga te omunga mutu alakisaka nzela balakisaki mosapi te bambote ya trop pa ya mama chérie mère d'Ebs Trocadéro président na nga ngadio simegabuli babula pa likolo ya sapato ya yawe balobi mama mokonzi princesse mwasi ya pembe mama mokonzi Nicole Nzemba Brenda Lemba mwasi ya pembe bacharge wana benge bacharge donc wana pene oyo ya ngai napesi bambote ebele epai ya bino bolingaka nga bobobola koko José Kassese balobi sele seka balobi wana nde mpena muna ngai vie na nga joli kusala motema ya simine kusala vie nayebiki na leli Abu Ramani na Paris wana bavie na nga babi Abu Ramani alataka kitoko vie yokutumaka makolato banaoda na kini bela de Londres mwasa nzela mi na munene lokola Nicole Nzemba babili wana leki na nga Mimi la Perle Judith la Métisse Noire ye moko babi mama mokonzi ya poto mama joli Dibenzi motema ya Riki Dibenzi mama nguli mwasi azanga mbanda bambote ebele epai ya Ben donc tokomi mpena na suka kande ezala numero ya mwana mwa ezala bien.